Tosoli makambo etali bilamba, tosoli makambo etali communauté na biso. Mais lelo abengisi nga, tosala aka na plateau na ngai. Ngai nayebi na nkombo, apesa nkombo na ye mpo bato bato baotala biso bacomprendre soki nani. Bonjour monsieur. Oui, bonjour. Nkombo nani? Dani Mayasi. Dani Mayasi, otala caméra, parce que tosala oyo ya ba troisième émission tosala, mais oyo lelo va tovandi mpo tolobela makambo etali vivement ya bato. Ouais, merci. Teddy Mola, grand journaliste, ndenge oyamba ngai bandi na minute oyo ezali mpona bolamu ya bato na vie. Mpo to eza na baréalité ebele oyo tokutanaka nango na makambo ebele. Na tokomona bandeko na biso mingi, bacongolais mingi, bazokosouffrir na makambo ebele. Ntango tozala, tolaka mpona kosungana mingi. Bayebi ngai na makambo baactivité mosusu, makambo ebele ebele. Mais à part ça, il y a des bato mingi babiki no ndeni dani na bainternet, ozomonaka te. Bato mosusu bakomi kozwa mbongo na bakombo na yo na bainternet. Non, oyo moto akobenga ye na bainternet banini na makambo oyo etali oyo nasalaka, makambo mosusu, ce n'est pas ça. Faut oyo alinga azwa nga, faut abenga Teddy Mola. À partir ya Teddy Mola nde moto akopesa numero na nga, nde bapesi numero na nga pa Teddy Mola. Merci Dani Mayasi. Nga nayebi wa guerrier, eza te mpo na yango na TV. Tobunda nano na Kafufu na Lunda, tozalaki na yo. Tobunda nano na Lwanda, tozalaki na yo. Toyesu na Poto, tokóma na okuta moto ozobaskile awa. Donc sango na yo nga na o Dani, Dani tala, otuna Dani, Dani Kaluji. Nga na obeko Kaluji na Ngola na Lunda. Donc nayebi ke oseka pele nkombo wana Dani Mayasi. Nga nayebi yo bon, nga bamakambo bokoko tolobela ngo mwa moke, mais nga nayebi yo etake moto otekaka bakarolai, baproduit babengaka baproduit mo nani, baproduit obstétrique, baproduit wana ya baproduit mini oteka oyo ya babiloko ya cosmétique, mafuta bamekako, mafuta ebele ebele yo. Nini? Ouais, c'est normal, nga naza polyvalent. C'est normal oloba bongo, parce que nga nazalaka mpona bamama, nabongisaka bilongi ya bamama, nasalaka tout. C'est normal otuna bongo, parce que na ntango motu nyonso akoti Château Rouge, faut atuna Dani Mayasi. Ntango okoti Château Rouge, oza na posa ya elongi ebonga to nzoto ebonga, faut oluka Dani. Ntango otuni Dani te mpona makambo no ya mafuta to elongi ebonga to nini, so otuni Dani te, se okotaki Château Rouge te. Na kata moke, bilongi ya mafuta ebonga, mafuta mondele mpe mafuta bokoko? Te, mafuta nyonso oyo eutaka ki nga aza tout polyvalent. Même mpona nakopesa exemple, mpona basi mosusu balaka na problème na bango, po mingi omona kaka Dani aza entourage, bafille ebele baka koluka Dani, mais boyebi te le pourquoi baka koluka Dani. Explique biso. Balukaka Dani na le sens ke makambo eza mingi. Fille mosusu akozala aza na problème ya kobota, kobota na ye eza pasi, aconcevoir na pasi. Ntango aluka Dani, ayebi ke solution ezwama. Mobali mosusu azali ke kobota na ye ezalaka problème, ntango aluka Dani, ayebi ke solution ekozwama. Dani, na kati omo mpe sikoyo oza na wa guérisseur, oyo oza médecin, oza na, explique biso. Te, médecin, guérisseur, c'est trop dit. Bokoko eza eloko oyo tosungaka. Naza boye, natinda biloko nyonso eutaka kini na bamboka, eyaka pena mutu tu na Poto aza na besoin ya eloko oyo mokongo mpasi mosusu akatinda kisi na Kisasa. Non, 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 kaka na Poto eza na batango ye oluki anoka Dani, solution ekozwama. Non, bakisi ya mokongo, bakisi ya baforce mibali, tu oza na? Oyo force mibali, parce que eza mobali mosusu omona abeti kaka moko, alembi, moko kaka alembi. Donc yango basi mingi bakoma kopesa mibali awa 60, mwasi babengo 60. Sikoyo kobeta moko wana lembi, ezalaka di ya kwa, eyaka na nini? Mais awa misala eza ebele, nyonso eutaka na motu. Awa motu ana batropa charge, makambo ebele, motu auti mosala kayu, aye alembi. Sikoyo une fois ntango alembi wana, omona aza deja fatigué, oka misisa nyonso ya mokongo eza ya koluka, elembi, bamusculation eza ya kolemba. Il faut sikoyo ke amela kisi ya bokoko. Ntango ameli yango, erenforce ye, nde eopesa ye force ke azala asepelisa madame na ye. Donc bapapa basatisfaire so bamama te, donc eutaka na misala tosala? Na misala osalaka, parce que mpo ngai na boye, tous les nazwa barapport ebele, makambo ebele, parce que ndenge natekaka bamaka biloko na ngai, naza na batout tout. Ngai abaka tout, ngai azalaka sans tabou, parce que oyo nyonso eutaka Kini ezalaka awa. Oyo zakalaka sonzo, elengelengi, mbwa, ciseau, nyonso oyo ezalaka na Kini ezalaka awa. Eza na mibali mosusu, na kopesa exemple, Teddy Mola, grand journaliste. Merci. Eza mibali mosusu baza ana Poto, apesaka mwasi ata 10 $ te, 20 $ te. Sikoyo mwasi ntango ayebi ke so nakangi Dani Mayasi, eh. natieli ezakala, napesi ezakalara, atie mobali wana kolande lokola mbwa. Donc yo osalaka mpe bazakala? Nasala yango te, eutaka mboka na Bandundu, mpo eza na mibali mosusu baza maboko makasi. Koma tike na trouve yango bizarre tedi yo ozovivre na mwasi na yo, koma tike mwasi na yo moko okabelake mbongo te, koma tike mwasi na yo moko otika azosouffrir, azokolela, eza mabe. Donc yo encourage basi batya mibali bazakala po te? Naencourageaka te, naencourageaka te, mais na bolingo nyonso etambolaka mbongo. Sa mbongo bolingo eza te. Koma tiki yo ofanda na mwana bato, tokende epai, tozonga epai, ofanda na mwana bato, mais mwana fille wana opesaki ata 10 euro te, 20 euro te, 50 euro te, parce que eza mabe. Mwasi faut ase retrouvaka. Soki mwasi ose retrouva te, akotriche yo. Mwasi faut se retrouva na poto, aza à l'aise au moins pena. Oui, mwasi aza à l'aise, aza na famille na ye, mpo aye koluka amwana mosala no te, aye koluka. Soki mwasi alobi anotangela obanda obanda na ye, pesaka ata 10 euro, 10 euro, 10 euro, epi okóma na combien? Okóma na mbongo ebele. Merci. Wana ya ba makambo eleka na société na biso, eya mpe très important kolobela yango. Mais awa nayebi te so omemi biso mwa ata mwa eloko mwa moke olakisa bato bakisa bokoko oyo oza nango, oexplike bango ntina na bakisa bokoko oyo oza nango. Bon, namemi mingi pena pena te, parce que le temps nala mosala ozwinga brusque. Awa nakola soka exemple moko oyo eza poussière. Poussière oyo Eza poussière yani? Eza poussière oyo yango force ya mobali. Bazwa yango, okomela ata na jus boye, ne jus ezali, otia yango na kati, oningisi yango, omeli yango. Mais faut olia, epesaka nzala, epesaka nzala, elongolaka mokongo mpasi, hémorroïde, pota libumu, epesaka force ya mobali. Mpo mobali moko ta koosala même na mwasi na ye rapport to aza na ndako, mokongo mpasi efuti. En plus renforçaka bamuscle na nzoto ya mobali. Basali yango nini? Basolution nini eza? Solution ezali, eza na kitamata, ezali mogomboro, tout le banzeta bokoko, kitamata, mogomboro, mpevipevi, tout biloko tu ya nzeta bokoko, baniki yango, batyango esika moko. Donc euti tufa chaki sasa? Biloko na nga nyonso eutaka kini. Eza na babiloko mosusu nde bamisusu bana mibali mosusu baka ankoro. Nga na autorisaka ankoro te, parce que eza mabe, eza vaccin. Ntango yo tia yango, bando bandaki, okoyoka eloko moko te. Jamais na autorisaka mobali etya ankoro. Fo otya, otie eloko ya bokoko, yoyoki force ya mwana mobali, nzoto no mpena sati wi naza mobali. Donc ankoro esalaka mobali ya éjacule noki te? Ankoro eza mabe mpa bana mobali. Ankoro eza mabe. Ankoro otya yango, bando bandaki, okoka sentiment eloko moko te. Mwasi azokoka mpasi na bolingo, mwasi akoka mpasi te. Mwasi mpo akoka sentiment autant que boza bino mibale. Soki omi ya mpasi nde ezalaka mabe. Etake connaisseur, ankoro ezalaka mwa nini? Ezalaka nini solution? Ankoro ezali biloko eutaka na kili na mboka, na kili na mboka na biso ya Lubumbashi eyaka. En plus ezali eloko wana ezali comme na ntango ya kala, bapapa na biso wana osala babiloko banzeta bokoko wana, atya yango, batraite motu. Mais na minute oyo bagarçon mingi osala yango, azwa yango, atie. Ntango otya yango, eza vaccin eneutralise, ozosentir kutu te ke oza na mwasi. Nzoto ya kotelema ekopesa okanda, epesi yo banerf, epesi okanda. Po nzoto na mobali toujours eza kotelema. Eza ekotelema, me banda obandaki, okoyoka sentiment ya mwasi te. Eza mabe, mwasi akobenga na yo. Mwasi atimbela teke otie eloko wana. Mais nakopesa exemple. Mobali oyo atiaka ankoro, soki atie ankoro, omona ye akobeta moko ya mibale, akokoka te. Ewumela po akowumela nzoto na ye, okomona awumeli. Ntango azosilisa, nzoto na ye elembi, omona po abeta deuxième, mobali akoki te. Mobali akomi akokima ye mo, akimi mpena, akomoluka eloko mwa provoke leo. Ebotina nango yani ankoro? Mais eza na bato mosusu basalaka nini, akana mwana mwasi moko, babi afi wana nasukisa ye. Mwasi basukisaka ye te. Fi wana nasukisa ye, nalakisa mwana nga danger. Danger na mwasi azalaka te kena nakobima danger mpona mwasi. Non, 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 ce n'est pas ça. Neti na opesa exemple oyo. Oyo obenga kombo nini? Tosisa nona oyo. Oyo obenga kombo nini? Kombo? Nayebisi yo boye, oyo ndenge eza boye, eza force ya mibali. Oyo eza force ya mibali, obatya yango na masanga. Otyango quantité moke neti Ozwi na lutu. Lutu mwa otie, ou bien ozwi yango, botie demi litre ya mai, ozwi nyonso oyo, otie yango, ozomela yango neti tangawisi. Ntongo pokwa. Donc ntongo pokwa. Ntongo pokwa. Eyango traitement. Traitement ekotraite o mokongo, makambo nyonso omona sava. Donc mwasi kutu mwa afingo na ndako eza te, mwa ozwa problème na ndako no eza te. Basi bakosombela mibali na bango. Baquantité oyo? Oui. Asombi mobali na ye, azwi atia na ndako, facile. Eloko donc mabala tout normal. Naza na oyo, naza na bapomade mosusu esaka basi mabele minene, bassin minene. Mwasi ata aza ya kokonda, eza na bakisi, bavitamine oyo eutaka Kisasa, tu eyaka. Na tuni, vitamine ya bokoko, vitamine ya Te, bavitamine ezalaka bachafwena ya monene. Obetani na motu gazon na kini, oyoka yo mwasi moke boye, beta gazon, chafwena oya monene. Après un moment na mpe mwasi afungwami. Est-ce que on a na santé vraiment? Oui, ça très bien, très bien, c'est très bien. Et ça va produire très bien, ça, ça très bien. Même bazakala oyo na otuna oyo. Oyo ndenge eza boye, mobali ata kabelako mbongo te. Oyo zakala? Zakalaka mbwa. Nayoka ezalaka bamwamba, biloko ya mwamba. Zakalaka ezali, ezalaka ya poussière na yango. Oyo sikoyo eza bachele basalelaka na ville. Ntango nayoka zakala, biloko oyo bakota bayaka yango te. Eutaka Bandundu. Zakala mingi bato bayebi kaka zakala ya poussière. Ya poussière. Ya poussière, ya poussière, c'est le cas de monde, parce que motu mosusu okotiela ye. Oyo namona, oyo eza ya liquide. Oyo eza liquide. Motu mosusu okotiela ya poussière ya mwa, otiele na mwamba oya mifumbwa, otieli ye. Bafille mosusu bayebi kotia yango te. Atie be mobali mosusu, ntango alela, mona eloko mondre zelo, acomprendre batieli eloko. Mais oyo bakotielo na koka, masanga, biloko ya kolia, okoyeba te. Donc ya différent na zakala oyo mosusu. Bazakala oyo ya combien de sorte? Zakala ezalaka basorti mibale. Oyo ezali ya mai, oyo bafille basalelaka, batiele na Kisasa. Kisasa eleyaka su teke. Oyo bazakala poussière otya te. Oyo zakala mosusu ezali, toza na babombo, bakolia kaka bombo boye. Mobali okiti, okopesi mwasi bise kaka ya rouge à lèvre boye, ekangami yo. Bakotielo colle na mito ya mabele. Yo moni kobimi na fille te na Kisasa, obimi no na fille te, afille yoka na beta kaka boye. Mais ntango oyebi ke otouche kaka mabele ne boye, sikre na ntika na monoko nokei, donc otikali. Oyo bakotina na masanga banini, ngai nasololaka très bien na bafille, na bacliente na nga tout, na bana mibali tout. Mais nalingaka te ata kutu moto ayebi nga ete otuna nzela dani boye na mano biloko eza te, mpo nayebi ata kutu omoni nasala lokola oyebi nga te, mpo natekaka biloko na nga. Oteka yango na secret? Etekamaka na secret comme tel te, mais eza na bato oyo bayebi natekaka da biloko na nga. Une fois eya te ke nakopesa exemple, nateki, nayebani bato ebele. Okoleka na mobali no, jamais nakobai natekela fio, natekela fio, non. Donc zakala oyo olingi natuna, est ce que wana preuve ekanga vraiment bato baclient? Tedi Mola, nakoyebisa yo, naza na baclient ebele oyo bayebi makambo nango esalaka. Jamais ata namoni akanga intel na koloba te, po eza secret na nga ya mosala. Nga nateke, nayebi bafi oyo, mais nakoloba te, eza makambo na ngai. Nakoloba ta mokolo moko te, po eza mosala nanga. Nateka, natekeli mutu, akei, c'est normal. Parce que pourquoi? Mobali ake Kisasa, bafille ya kini basaleli yango. Mobali aye, azopesa su fille, apesa mwasi nde su mbongo te. Yango oyo ozoli bango solution, bango mpe ya poto. Solution oyo ezalaka banda kala a na poto. Soki okende moto, soki anake Château Rouge, nayoka Dani, ntango so nayoka Dani abiki solution, parce que ake na Kisasa, mwasi bawumela mobali na ye, basouffrir, mais atindi mobali ke nosomba lupango na Kisasa. Mobali ake, babotoli ye. Mobali oyebi mpasi nini epesaka, epesaka mpasi. Yango ngai ateka même bachauffage, chauffage ya basi, mpo mwasi fo azala moto. Chauffage nde ndike mwasi aokanga zemi te? Non, chauffage elaka mwasi kutu ata akanga zemi te. Mwasi soki ataka mposa obota te, mpo mwasi akozala malili te devant mobali na ye. Eza na mwasi mosusu aza malili, mpo mwasi po abimisa mobali mbongo na chaleur. Ntango oza na mobali, mobali asanti te oyo aza pembeni nanga aza mwasi. Mwasi mosusu ntango apembeni, omona omona eza lokola mobali mabe, mpo eza na basi mosusu. Nakopesa exemple, Tedi Mola, eza na babiloko mosusu opesi mwasi safu, atie na libumu, safu elembi, oyebi yango? Moto wana nde. Moto elembisi safu, oyebi yango? Luka mwasi mosusu, pesa ye safu, alembisa safu na nzoto ne. Soki akokoka, akokoka ngo te. Donc mwasi so alembisi safu na nzoto ne, seke mwasi wana. Mais oui, mais Tedi Mola, azoyebisa yo, eza na mobali mosusu akoya puse pembe na mwasi, asimbi mbota pamba, abiso abebi moto boye ndenge nini? C'est ça, mwasi fo azalaka moto, mwasi akozala malili te. Donc bakisi yani oza nango, so moto alingi amona, azwa yango? Soki moto alingi amona, abengi yo, Tedi Mola, pesi numéro ya Dani, sans problème. Yango eza bokoko oyo ezali? Eza bokoko eutaka Kisasa, eza bokoko na bamboka pene eutaka, eyaka. Donc bamitungisa te otinda nde batindaka mosusu na bakisasa, obimisa mbongo ebele ya bawestern, non. Sikoyo na ngai tuna zakala oyo ezalaka eza euta mpo banganga o bien esalama te? Zakala ezali boye. Na explique nga na parce que bamama ya babandundu, bamibali na bango banda kobima libanda, kosala babuzoba, kolinga basi ebele. Bamama nyonso basanganaki, babi: "Ah, il faut tosala eloko moko, bamibali na biso bazala fidèle pa na biso. Koma tika mobali na ngai azokobima." Eza biloko ya bokoko, basangisa yango, bauta na bamai, basangisa biloko ebele. Bamama babino: "Il faut asala eloko moko, il faut ke mobali nazala ya ye." Eza kisi te, eza moto aza koprotéger libala na ye na mobali na ye. Na yango nangi nayeba sikoyo euta na nini nde bamama basala bakenda na nde. Ezali biloko oyo eutaka mboka, eza matiti ya bokoko, basangisi, après balobeli yango. Basaki, donc basaki. Basakeli yango. Ntango basakeli yango, il faut ata motu ndenge ya boye te. Dimola, soki otieli motu na biloko ndenge yo koloba, ata mobali asala, soki nobiki mobali nakoma mbwa, banomemelo ata saki, ndenge oloba, ndenge esalama. Mais oyo eza kindoki. Eza kindoki te. Eza nini? Moto aza na mposa aprotéger libala na ye na mobali na ye te. Dimola, bafille ebele na poto bazosouffrir, bafille ebele na poto awa bazosouffrir na mabala na bango, mibali bazokopesa bango eloko te. Soki badivorce mingi esalama, tokondana kaka baninga na biso basi te. Basi ebele bafanda, bazosouffrir te. Dimola, kala ezalaka ke bandeko basi mitema mabe. Non, biso mpe mibali toza mabe, biso mpe mibali tozosouffrir bandeko na biso ya basi. Ndeko te, Dimola, tozalaka na mitema bolamu. Mibali bakabi basi bakoma teti mpo mondele apesa bango mbongo. Te, Dimola, non, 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 basi baza teti te. Mwasi amemi yo 9 mois, mwasi azwi ndako, atie na kompo. La plupart bandako eza na nkombo ya basi, azobombo na ndako te. Dimola, auti mosala, tosonga epai, auti mosala, yalambeli osemoule, ale yo lisusu odéranger ye. Mopesaka mwasi wa mbongo te. Aza na mama, naza na papa, naza na baleki na ye. Yo mobali ozwaka, ozosala babuzo baparci par là. Non, tosololaka, moza normal. Mbongo apesaka combien? 180 euro. Yango te moto équipe bana mo bana na bademande ya babasket, bademande ya biloko ebele. Nga azalaka contre na makambo wana. Dani Basi, ngai nayebi wana bafanatique ya basi ebele. Ngai nayebi yo, yango tosala ko défendre bango. Onayebi te po papa mpe balanda émission po mpa na biso droit de réponse eyali. Donc so moto moko aleki acontredire yo, biso toya totiele micro, afuti badroit na ye nde tosali na yo, alekisi émission na ye. Problème eza te. Papa oyo amoni ke ngai na défendre bamama ke bapesaka bamibali ya poto, bapesaka basi ya poto mbongo te, aleka approuve ngai, parce que mibali ya poto mingi baza awa, ayebi prix ya kuanga ke ba 1 euro, 52 euro. Mais pourquoi mwasi bapesaka mbongo, sala course, mais yo oke osombi kwanga oyo omemeli mwasi sachet mokie? Mais non, tosolola malamu. Mwasi bapesaki mbongo, mama sala bacourses ya semaine, mama salaire na ngai eleki, zwa carte wana, kende obimisa mbongo. Bazalaka tabu na mwasi te. Po lelo soki ozwi problème, mabala mingi ezwa problème te. Dimola, oza na mwasi, ezobombele mango, soki okufi, mbongo eke perte. Mwasi oboti na ye, olalaka na ye, ofandaka na ye, mais vérité eza te. Eza mabe, eza mabe. Ouais, voilà, oyo ezali Dani Mayasi azosolola. Donc oyo amoni mpa kocontredire Dani Mayasi na biloko aza nango, abengi ngai be, abengi Papi Gen bien, leki na nga Diamant Noir, tokolekisa na émission. Napesi mbote vite fait Nadi Badibanga na Bruxelles, napesi yo mbote. Nadi Lingama na Paris, napesi yo mbote. Garçon teti Thierry Bozene, merci. Bana agence ya bolingo, bolakisaki bana Bruxelles na na babo souvenir na bino. Tokomi na biso koshite. Dani Mayasi, sikoyo ndenge natuna, zakala oyo baliaka lokola kire oyo mpe baliaka nde? Te, zakala oyo eza kire te. Zakala oyo batiaka yango trois fois. C'est-à-dire? Okotia yango neti lelo, après 3 jours otie, après lendemain wana otie. Donc wana mobali okima te? Na bino Tedi Mola, nga azalaka preuve à l'appui. Mwasi oyo amoni ke atie temi, aluka nga na opesa ye, akomona preuve à l'appui. Fille oyo amoni ke aza ke na bakisi oyo eza kocompliquer ke mpona kobota o problème, abenga yo, aye atie tembe, tokotya autant autant na moto alingi, totie autant autant. Même zakala o tedi, biloko ezali. Mobali yango aza na Bruxelles, obe abenga yawa po aya ya na biloko, otumbi, otindi milinga, mobali alongwa ye. Boyekomi féticheur. Féticheur te, eza biloko ya boko na féticheur te. Tedi Mola, féticheur te, eza biloko eyutaka Kine, eza ya bokoko. Ezali bandeko nyonso basi ya poto bazosouffrir, baza kolela. Ntina bango na église balela. Oui, Tedi, toyebi Nzambe, Nzambe azali. Eza kisi te, toyebi Nzambe. Eza na motu moko kaka Nzambe, toyebi. Nzambe azali, toboyaka Nzambe te, Nzambe azali. Donc mwa liloba suka na bandeko baolanda biso mpona basi, ndenge olobi oshofaka basi, mwa liloba suka so ezali mwa technique okopesa bango, mwa conseil quoi. Bandeko basi, conseil na kopesa, le problème ezali ke solution loko nyokama okendaka kino benga kino benga par-ci par-là, mobali na akomi mobulu, akomi na basi ebele. Luka Dani Mayasi. Ndeko mobali o oh, mwasi nazobenga yo papa kaka moko, okomi vewe, ozokoka susu te, okomi wawa. Non, luka Dani, okose retrouver sur place. Donc moko comprend que oui, ça va pas. Dani, solution ezali. Nga mpana balaka desi te, po so napesi yo eloko, omeki, ça ne va pas na biso te. Zwa boye, sala boye, sala boye. Ya des filles bayaka na biso yango te: mama, sala boye, sala boye, sala boye. Yo bakisi opesa mobali yango okoma combien de coups? Tedi Mola, bakisi yali mobali mpena kobeta moko, mibale, misato, mobali mpena ça va. Mpona poto mobali kobeta 3 ekoma mpasi, mais moko, mibale, misato, ça va. Mwasi aza satisfait na mwasi na ye, ndako mpe efandi kimia, ndako mpena posé. Donc vis-à-vis okosatisfaire mama te, yango badésordre ya bacouple ekoma. Mais ezokoma badiscussion eza ebele na bandako ya mabala, eza ebele parce que mwasi ozokomisa esika aza te. Nakoyebisa eloko moko awa, ekomaka mingi kaka na poto, terme moko ebimi ke basi babotaka te. Panza poke, parce que toza na mois de la femme, mois de mars. Oyebi ngo ke basi ebele babotaka nango na poto, mibali nde ebele babotaka te na poto. Nayebi eloko moko, natelemeli mibali te. Mibali tokobanga mwasi abotaka te, mwasi boye. Non, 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 la plupart ya basi mingi babotaka na poto. Mibali mingi aza wana, basperme na eza ya kolemba, ekoki na degré ya nombre ya kokokisa mwasi te mpo aconserve. Tedi Mola, okokondane mwasi te. Bakisi mingi omela wana ya bitiati ya pampamba, yo meli, ebebisi yo sperme na yo. Moyen mwasi na conserve eza te, mpo yo ye mwasi amona iliki, amona yo 3 heures du temps, 1 heure du temps, olembi te, nzoko ozomiboma. Siko moyen mwasi aconserve, ozwa mwasi azwa zemi, eza te. Donc c'est-à-dire basperme nango, bapourcentage nango eza ya kokita. Eza ya kokita. Bakisi eyali oyo, ba pourcentage mpena ezongi na normal. So daluki yo, okopesa. Akozwa yango wana. Kutu omoni nga na ndimaka te ke mwasi abotaka te, nandimaka yango te ke mwasi abotaka te. Ntango Bible ezoloba bango multipliez vous, mwasi nyonso faut abota, mwasi tout faut abota. Merci Dani Mayasi, nazwa temps mingi te, nazwi ope levé. Merci vraiment. Nalobi opesa bambote na bandeko nyonso balanda biso. Kosala deuxième émission semaine prochaine, toya su kosala basuite ya bakisi ezangi. Problème eza te. Napesi mbote na Jonsi Mayasi, Forza Italia. Napesi mbote na Costa Mayasi, napesi mbote na Brother Mavinga, elamba na elamba, bamisa na nga Trésor Ngando, fils Edungu, pesi bango mbote. Donc c'est tout. Donc baza ebele, baza ebele, bato baleki ebele. Merci Brother Mavinga, napesi yo mbote. Masa na nga, zalaka nde ozalaka toujours play, komikitisa eleki nyonso. Masa na nga Papi Gen, tosangana kaka, kosangana eleki kokabwana. Se na nga Mireille Gen na Canada, ya Géri Mboma, motema malamu, yo oyebi yaya. Donc ezala kaka bongo. Napesi su mbote na bami na nga Facebook, bami na nga WhatsApp, bato tu balingaka Tedi Mola, bozala wana mpona kosoutenir. Na besoin soutien na bino. Mwa critique esalaka bien, finga nde te, nde ezalaka kobotami na nsima. No critique yango, obengi ndeko no, numéro es'affiche wana, obengi, tokoyoka na biso, tolobela vie ezala mpona bino. Nasi mbala nsima oyo balingi tobenga su Dani Mayasi, bokoma wana, tokoyambe kaka oyo aza azosunga. Mwasi abotaka te, mobali obotaka te. Angèle Coco, napesi yo mbote. Awa na restaurant Coco awa na plein Château Rouge, soki oyawa bakoyamba biso kitoko, kolia yaka kitoko. Naye mpe na vieux nanga ambassadeur Mwamba, moto amemanga, vieux nanga ambassadeur Mwamba ya Malisi na Suisse, napesi yo mbote mon vieux. Napesi vieux nanga Kangala Machidege mbote. Napesi bato tu balingaka nga mbote. Leki nanga Mimi Gen, Mimi Gen, Mimi Gen, napesi yo mbote esika ozali na Kisasa. Merci. Tokomi na biso na kosuka. Jansi Mazi, Force ya Italia, lobi na ifai nabengo, mais mwa contre ta babulo yaya, nayebi ke na kobenga yo soki okobakisa su mwa mbote soki eyali. Ouais, c'est mama mbote, bato baza ebele, mais c'est mama Mayasi, mbote trop po wana moto tala kaka, c'est mama Mayasi, nasepeli. Deuxième chapitre na biso, bazela kisi nini? Bakisi eza tout oyo motu nyonso amoniki aza na posa ya bakisi nyonso, abenga biloko to ya nalobi yango bien. Oyo ata bayebi soki etolo ekweya, ekomata. Cancer wana, kisa cancer ezali? Te, cancer nde na minute oyo barecherche nde baza kosala ngo partir ya Bandundu, mais oyo eza minute awa. Tout oyo balingi, meme na biso bien, mwasi yo tolo ekita, olingi passe ya monene, mona dali. Merci. Oyo ezalaki Tolobela Vie. Ne zappez pas, abonnez-vous massivement. Tolobela Vie.